O nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Mokonzi Nzambe, maloba ma yo matuti mitema mya biso lelo. Ya solo, mbala mingi tomonoko mbeba ya biso te. Tokotala se malamu ma biso mpe tokomono se mbeba ya baninga. Tomiyebaka te. Kasi lelo, na nzela ya mowulani moye, otalisi biso polele te matiti mabe mazali o kati ya moto na moto, mpe mboto ilamu mpe ezali o kati ya moto na moto. Olimbisa biso. Mbala inso tomonoko se mabe ya baninga, tobosani mabe ma biso. Olimbisa biso, Mokonzi. Osalisa biso mpo te tofungola miso, tokoka koluka mbogwana o kati ya bomoi bwa biso. Tosala manso mpo te maye oyebisi biso na mowulani mwa suka kozala kisi to mpe levain oyo ekobongola fufu ya mampa. Tokokisa yango. Salisa biso mpo te tokoka kobongola mokili mwa biso na ndakisa elamu, bomoi bwa biso, mabota ma biso, ekolo ya biso, tobongola yango ekoma ekolo ya sika na nzela ya ndakisa elamu, na nzela ya malamu tosengeli kolona. Mpe otalisi biso na mowulani ya ibale te moto akolona dongo-dongo, mbuma ike ekoki kokoma nzete inene. Salisa biso mpo te tolona se malamu na bomoi bwa biso, tosala se makambo ya malamu mpo ya biso mpo ya baninga, mpo te mokili mobonga mpe mokoma mokili mwa sika. Totondi yo botondi, Mokonzi. Awa o nzela ya liloba lya yo otalisi biso te yo okokangaka motema mpo ya biso. Ozali un Dieu patient, oyebi kokanga motema. Yango olobi te matiti mabe bolongola yango naino te, botika yango. Zambi okangi motema mpe opesi biso ngonga mpo te tobongola mitema. Tozali bato basumuki, olingi te ete towa sikawa, opesi biso ngonga. Osalisa biso tokoka koprofite, tokoka kosalela ngonga opesi biso mpo te tobongola mitema mpe tosalisa baninga mpe babongola mitema. E Mama Maria, osambela mpo ya biso mpo te maloba maye Mwana wa yo apesi biso na Sango Elamu lelo esimba mitema mya biso, etuta mitema mya biso mpe esalisa biso mpo te tobongwana. Mokonzi obenisa, benisa baye baza na pasi na lopitalo, baye bakangami na boloko, baye bakomitungisa na mikakatano, minyoko ndenge na ndenge, baye babwaki elikya na bomoi bwa bango. Obenisa bango, obenisa biso banso mpe obatela biso. O nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu.